Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tos'abonner. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudi Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilm ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tos'abonner. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudi Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilm ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tos'abonner. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala. Omoni ba bêtise. Est ce que ozoyeba ntanga na perdre awa na Kinshasa? Combien de fois na reporté voyage mpo nazonga poto? Combien de fois? Ocomprendre baréalité mosusu ya kini yango wana mpe comprendre que non, maman, oza na intérêt ya koépargne ye nanu. Soki okopesa ye message, attends le bon moment. C'est pas du coup mbala moko. Le bon moment, c'est quand moi je rentre d'ici là. Le bon moment, c'est quand? Aide-moi, Nike, aide-moi, ton frère. Je suis choqué, toi qui est un amoureux déçu. Yo yebisanga, le bon moment, c'est quand? Ok, si tu tiens vraiment à cet amour, tu connais déjà la vérité. Okobima mwasi moko na papa na yo. Si tu lâches, ekozala soit tu auras mal ou soit eza mpe important kaka olâcher, c'est pour ton intérêt. Tu penses un jour, même dans un rêve, nga na continuer na mwasi ya modèle wana? Tu penses à ça? Ok, ce qui est vrai. Non, ce qui est vrai, ce qui est vrai, papa faut se guérir. Rien que ça. Maman doit être au courant de tout ça. Ben, ok. Et nga nazwi affaire na nga nazongi. Elle sera au courant de tout ça. Oui, c'est pas un problème. Voilà. Mais il faut trouver la meilleure de façon ya kosalela yango. La meilleure de façon? Il faut trouver la meilleure de façon ya kosalela yango. Na kosala yango na koyemba nzembo to na kobeta sifflet? Voilà, maman, en tout cas, tu dois être forte. Ou soit, tobandi na moral, na koapaiser. Aza na tension, abelaka. Napesi yo ntango kosolola boye, yo mpena kozala conseil bien. Tu penses? Je sais pas si Ferme je là, te tu connais. commences à m'énerver. Papa, maman, je pense ezala na dage moko bino mikolo mboloba yango mingi ke nyama mokonzi ya mboka aliaka nyama litoi moko te. Je crois tant qu'un intellectuel na ngai nakóma na source mpo nazwa information. Maman, papa, ngai nalingi Barcelone na bolingo ya solo. Barcelone aza mwasi oyo nayaki awa mpo nasalisa bino baaventure te, mpo na honorer ye, napesa bino mpe respect na bino. Barcelone, il paraît na makambo nayoki ke Barcelone akoma abimaka na papa moko ya mokolo oyo afutelaka bino ndako, oyo azwaka bino en charge, oyo azwaka Barcelone en charge. Et puis nakanisaki kokaki kozala lisolo moko ya kala, mais il paraît lisolo yango ezocontinue ti lelo. Barcelone alingi koyamba ngai so na telefone te. Nazoluka namona Barcelone mpo apesa ngai explication wana. Barcelone alingi komonana te, Barcelone alingi koyamba ngai so na telefone te. Papa, naza na pasi moko, nayebi te so na koexpliquer yango ndenge na makambo nayoki yango. Naye epa na bino, mama, papa, bozwanga mwana bino mobali, s'il vous plaît. S'il te plaît, eza lege te, ye loba na yo kota. Eza nini lisolo oyo? Naza na posa na ya kozwa information. Mwana ngai ya mobali, nabengaka yo Américain, nalobaka oza propre koleka mapata soki mbula ebeti. Papa, na nkombo ya Nzambe, ndenge tozalaki bana mike, tobandaki kokata lai, bato ya Braza balobi eboka. Mama, makambo nyonso olobi, nayebi eloko te na moto ayebisaki yo. Papa atungisi motema no wana, eza zuwa nde etindi moto ngai biso makambo oyo baselani ezono mobali ya tata te. Maman, je me souviens, papa sa alobaka yango awa une fois navanda. Papa alobaka yango. Papa alobango? Alobaka yango na vanda. Ozo yo ozo comprendre te ndenge aza wana, asa timbeli biso. Asali nini? Asa timbeli biso. Lobela ye vérité, oza mama mwana, lobela ye oyo eza na motema na yo. Okoboma pourquoi? Okobimisanga moboti moko. Moboti moko te, eza ayebi déjà ndenge eza boye, eza nango bongo. Oyo moto abala mpe ye aza okolobela bato vérité, rien que la vérité. Ibutu boye te. Pourquoi molimo? Mobali oyo aye mpo abala mwana, kotombola mbanga te, oloba o na bango nyonso moto abala moto aza te. Kasi likambo ebongaka ye, papa, ngai moi naza mokristu, nabondelaka mingi. Kutu soki olobi tosenga pardon, idefure na motema, tobimisi oyo ezalaki na motema na pai, tokenda kobombeli makambo ye bebe yo bobala Barcelone te, kolinga totia. Ibutu boye te. Tobanda komenacer. Te, Ibutu boye te. Aza mwana mobali, aza lokola soki naza komona. Eza soki Junior azalaki na bomoi, Junior mpe ba âge oyo na nzoto oyo na elongi ya Junior mobimba, tala nakiti na mabolongo. Te papa, nayoki te, limbisa, nalati culpabilité oyo mindele balobaka, soni elati ngai. Nakoloba polele ndenge bajuge balobaka, badocteur, je jure la vérité, rien que la vérité. Papa, omoni, Barcelone aza mwana biso toboti. Tata wana aza na ndoki, tata wana ya mokolo aza na ndoki. Yango nazalaki kobengana ye. Tata wana azalaki, soki aye, aza kotuna nga: "Mama, ça va?" Bandaki kopesa ye réponse te, aza kosuka na balabala, nayambaka ye te. Naza koba vérité te, koluka te ekomisanga lokuta. Tata nasimba lipeka Barcelone, asa simba lipeka Barcelone. Bible elobi mai esopanaka ekweyaka te, eza manga te mpo ekweya na nzete. Bible elobi aza mobali mabe. Bible elobi: "Le vin tiré, faut le boire." Alors lokola Bible elobi que le vin tiré, faut le boire, tondimi mabe na biso. Papa, s'il vous plaît. S'il vous plaît, eza légime te, lobila ngai likambo. Papa, nalobi, ntango bozondima boye, est ce que boza informé que papa oyo ya mokolo wana oyo azwaka Barcelone en charge, ke aza papa oyo aboti ngai? Oui, toyebi, toza informé. Papa wana azalaki mobali ya Barcelone, aza papa na toyebi na biso, mais biso nde tolingi yo ozala na Barcelone. Oyo esi eleki, esi eleki, aza mbanda na yo te, ye asa azalaki na Barcelone, akokana yo te. Aza na niveau na yo te. Donc boyebi ke eza papa aboti ngai? Toyebi, tondimi, aza nzoluki. Aza na niveau na yo te, siapa te, mibali tala tata na yo. Ye ntango azalaki jeune, azalaki kitoko lokola yo. Papa na ye kotelema na yo te. Atika yo kimia. Abuti yo maintenant, papa na ye abuti yo, baza na niveau na yo te. Aza na niveau na yo te. Akotelema na yo te. Papa azala kimia, yo ndo kobala Barcelone. Okei. Mwa eloko te. Ibutu, tonga monoko na yo na singa. Mobali azalaka biloko biloko, mwasi alongoli zemi te, aza kosala kisi ya komela. Akotelema na ye. Te. Oyo mobali. Ozalaka na otali boye, moni mobali atelemi ngambe. Tata na ye. Tata na ye kotelema na ye te. Aza kobomba Ibutu monoko polo. Mbanda ya buzoba, tata na ye mbanda ya buzoba, mbanda moko aza te na niveau te, akoka ye na bo. Mais eza pasi, eza pasi, aza mbanda na ye, mais aza tata na ye. Eza soni. Soni. Soni makasi. Barcelone kindumba ya mabe ezali, eza mabe. Komema baboti ya ntina te, baboti ya zoba, baboti ya bozoba, baboti ya kisengi. Asali sodomi. Chéri, koloba na nga boye te, bidon na nga enga yo moto bando oloba na nga yo oza bidon, nga naza mai. Lelo ndimi bidon ezanga mai na kati, vraiment eyenga. Chéri, te, nazalaki na nga na posa mibala poto te. Mama biso nde akosaki ngai. Eyenga, aza na expliquer yo, kasi yoka ngai te, chéri. Bebe na ngai ezalaki mama na biso, ezalaki ngai te. Eyenga ngai nakoboya yo, toyebi bapasi toleka ngai na yo eyenga. Combien de fois ngai nasukola solo na oyo ya matiti outi kolongwa na bamapango ya bato, me ngai nandima yango eyenga. Mwasi nini oyo andima pasi wana? Ah, eyenga lelo oboya nga mpo na basi oyo bakuti yo soki otondisi biloko na boutique vraiment. Papa eza bongo te kasi eza mpo na nini kasi oyebisa nga ke lelo oboyi nga kaka mpo na mobali wana azalaki ne alekaki na ye eyenga naza esu na mobali wana te se azongi na ye poto tosololaka te nayebi place akenda te nayebi place aza te naza kuna nimero na ye te sheri na nga etai eh, es na ngai eyenga na nga na operde oyo nakokoka te Nakokoka te ya solo yenga nzambe aomona ngai nakokoka te koperdre yo bebe naboyaki te nalingaki nde nameka so nakokoka vi na ngai sa yo me natali nzambe akela biso mpo tozala ensemble eyenga kokata telefone te chéri nayebi ke nde oyambi ngai na telefone boye seke mwa bolingo ata ya moke etikala na motema papa salela ata oyo ndambo wana etikala yenga Kanisa ata nde onguluma liboso ya porte ya ndako na biso kaka mpo na olela Priska na yo. Eh, bebe na ngai eyenga naya kasi kuna kasi e mosusu na mosika kasi nakomaka yo olingi nakoma na boutique te jour wana mpenza oemilie nga okisi nga soni papa kokata telefone te nasisi maloba te eza nyonso nazalaki enga kokata no eh. Mama penza mama. Mama yenga boya nga kaka mama ngai no boma bino. Yenga boya ngai kaka. Yamba ko yenga pardon. Ndelanga nga na osuka ya piso yenga boyi nga na Kinshasa mobali nini lisusu olinga ngai. Eh. Nzambe nazalaki na ngai na eyenga na ngai awa mobali aolela likolo na ngai navanda na ngai nalingi kaka mamba minene nyonso kaka mama ngai azali na ngai simple nalingai na ngai eyenga kaka bongo mama kaka mibali ya poto mibali mibali ya poto ngo lelo aza wapi lelo aza wapi tozomeka koluka tozoyeba te pourquoi papa oboyi mwana mwasi sikoyo bino maloba papa na bino boyini botelemela ngo pwani ah, tata mwasi via tosolola eskize nga na terme nde nabimisi via ah! eza ya Caleb aboyi mwana na ye bobo abala fille wana soit disant soki Barcelone voilà, papa aza na bendition Nike si je parle ne ose pas eh. tala mwana aboya classe likolo ya musique yoka nso okoma lokola bagezi Mimi. Mama Via, ngai na ya na ngai toboyi fille wana. Mama Via, biso nde toyaka obala yo et non yo oyaka obala biso. Toboyi mariage wana. S'il te plaît, pardon. Ouais. Vieux Bobo ala âge. Même mokolo avandaka na poto na vie na ye amisalelaka vie ye moko. Petit. Petit te mwana na yo. Bon, okozala eda bien ba intention mosuku ya ndeni. Il est libre, papa. Natuni okoma telemelanga. En guise de respect, pardon, papa. Eza likambo ya respect kutu angizi te. Kasi koloba no te. Angizi kutu te po angizi eza lokola nakokaki mpe kosala mais angizi de respect. Ya tuke. Aza mwana na yo moko te tobota biso mibale. Naza na souci ya mwana na. Ozala femme sage te. Naboyi. Ya bobo na ngai nakope. Bobo akufa te aoyoka kaka papa ya bango. Avandaka na poto ye moko nde na géraka. Aboya Karine kwa nini? Ayoka papa ya bango. Oza sûr nga na osepela makambo. Oui bobo faut sepela na makambo papa bino alobi. Papa so aboyi mwasi wana yo oza na droit orespecte. Ntango olobaka na Karine papa amona ye te na telefone ya pamba aboyaki Karine. Papa, nasaleli eloko Ah, fille, tika biloko oyo. Tika ba intimidation oyo biloko deuxième république. S'il vous plaît. Tante, non, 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 s'il vous plaît, maman. Euh, tante. Bino bomonaka choc ya bo. S'il vous plaît. Bongo choc Tante, okalebi ya okotika nga aza naloba. nango. Effectivement, aza na choc. Effectivement, papa, vraiment aza na choc. Maman, euh, omoni ti tovandi ntango molai awa ya koluka koyeba ba problème ezowuta wapi et puis la fille en question asalaki problème nini Voilà. po papa boya ye. Je pense bien, papa place avandi ayebi le pourquoi. Hein? Hein? Papa ndenge aza wana, moi je pose la question. Papa, nga na tozali bambanda te. Non, s'il vous plaît, tante, laisse-moi parler. Laisse-moi parler. Laisse-moi parler. Papa, c'était pas une erreur de ma faute, de ma part et ni de ta part. Boye sikoyo nayebi te nini tosala mwana azobela ti na niveau oyo nayebi te nzambe na ngai. De la paix. De la paix. Hein? Tokende. Nini? Ozobenga nga ti. Ozokosutuka. Kasi na butu oza kolala te. Soki Barcelone abandi koloba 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 okolala ndenge nini na ndenge aza kokatakata bilamba na ndenge aza kobenda ba soutien na nzoto. Okolala. Solution nini oyo tokamati? Parce que faut kokamata solution moko po docteur alobi soki azwi traitement awa akokufa. Alors, faut akende kozwa traitement soit na poto soit na Afrique du Sud. Alors solution nini tokokamata po mbongo ezali te. Soki moyen ezali balobi baza operation wana ya motu na Kinshasa ekosimba te. Il faut bapanza ye bongo ka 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 bapanzi mutu nyonso babimisi bongo bapaloli cancer wana nsima batongi balobaki ezalaka na chance to na chance te nayebisaka oyo mokolo wana ntango tokotaka hôpital sikoyo tokosala nini butu ngai namoni boye tata oyo ya coin na biso wana azalaka na mwa mbongo tokoki kosimbisa ye buka lopango. Lopango yango eza motoki ya ye moko Barcelone, tokosala nini? Mwana abundi abundi akamati lopango mpenza, donc tosali perte moko ya pamba. Mwa souvenir na ye alinga kotikala eza lopango ya suka oyo nde alinga kotikala souvenir na ye. Tobimi vraiment baboti ya soni. Ya soni papa. Eh? Ou soit toteki lopango yango tokamati mbongo wana totinda mwana akende kozwa traitement, ou bien tosimbisi lopango. Soki yo omonaki deja mwana mwasi oyo azalaki na libunga, azalaki na mabe, azalaki na erreur, dis-le moi, je suis ton fils, que je ne veux pas ça parce que il y a ça. Comment est-ce que okoma négocier makambo okei na biso na nsima mokongo pour continuer okosala babiloko moko oyo ezozala na sauce ata moke te? Non, s'il vous plaît, tante, tu peux me laisser Aza parler. papa. Aza Moi, papa, libele ya papa a se respect. comporter mabe. Papa Est-ce que bobunga mpe nzela aza kaka papa. tika mwana Papa loba. pa kosa bobo mabe ma kaka Otika ya papa. sisa te ton. Nazoloba no te, eh, monsieur Fonde. Oyo aza papa, eh. Papa ata tumbi Zaïre, ata tu te. Bana na bango, bana na bango manque papa bango respect. Yo vandi yo a papa bango. Ata sali mabe, ata bomi mutu, aka papa. Est-ce que bon mon aza lisusu, aza lisusu papa na ngai te désormais à dater d'aujourd'hui. Maman, s'il vous plaît, papa akosaka yo déjà nde kovanda na ndako. Est-ce que ndongo oza wana, est-ce que oyebi ke papa asombela mwana mwasi moko ndako? Est-ce que oyo oza informé nango? Nani? Papa ndenge Mwana mwasi afandi wana asombela mwana mwasi moko ndako oyo ye abimaka na ye libanda na yo. Est-ce que yo oyebi yango? Ye tuke. Wana eza ya liboso. Ya mibale, mama, mwana mwasi oyo ye asombeli lopango, c'était parce que soit disant azalaki mineur mpo na bafunda papa na leta te. Papa na échange nde asombela famille wana lopango, amema ye na justice te. Ça se prend de deux ole suka wana bakontinue na mwana mwasi yango, bazalaka mwasi na mobali ti lelo. Ya tuke. Ya tuke. Mwana mwasi oyo papa azoboya nga na bana na ndako eza Barcelone. Barcelone wana nde mwasi oyo papa bimaka na ye libanda na yo mama. Ya tuke. Voilà le pourquoi papa Ya tuke. telemeli libala na nga jusqu'à ce que na bala mwana mwasi wana. Nzambe na ngai, mibali. Et puis mama, nani tante ndenge aza ayebi Tante makambo Okiabe. nyonso. Tante ayebi Ah. makambo nyonso ezoleka na kati ya Ya tuke. ya ndako. Omoni nga na yo. Omoni nga na yo. Omoni nga na yo. Siko banda bala kala poni oyebisenga. Donc oyebaki normal. Ti na se pumone nazoluka Barcelone par-ci par-là. Pourquoi yo oyebaki yango otikala koyebisa nga vérité te? Oépargne nga na danger nini? Kasi oui, ata so. Danger ya solo fako épargne nga, c'était la vérité. C'est la vérité kasi yo mo yeba épargne ole. Nayebi yango wapi place nayebi yango. Moi c'est escroquer papa na lupango. Eza Papa épargne on a danger. Mimi! Mbongo mpe soki tosembisi lopango bamajoraka ntango bango banda komatisa mbongo komatisa ekoleka kaka. komajore ekoleka mami toteka ta ndambo kasi toteka ta ndambo, totala ndenge position kosala po mwana oyo azwa te. Tobimi baboti ya soni. Baboti ya soni, toganye Ya eloko soni moko. toganye eloko te. Mwana Tobela alati ba susi souci. tala susi esika ememi Barcelone. Soki toyebaki papa ebongaki afanda ata mobali na ye mobange. Fa atikala na vie na ye ya pasi kaka nde elamba na ye wana aza kolata. Azalaki na nzela ya Tala malamu. pai mwana ye kosuka. Soki azalaki na mobali na ye ya mobange wana ibutu lelo Barcelone akomi boye te. Mais mobali yango mobange mpe azalaki na mwasi na ye ya ndako, tolingaki tosala nini? Barcelone alati susi lokola moto alati soutien, balobi kolongola te, oza kotambola na balabala, fo tambola be na soutien. Susi nde ememi. Mwana aza koleti susi ekomisi ebandaki ya estomac, estomac elongo ba poil, estomac elongo ye basinga, estomac ekomi madusu madusu, nzoka emati na motu. Sikoyo eloko nini biso tosali na vie, toperdre nyonso. Barcelone aza lisusu mwana ya kotila ye motema, mwana etika makambo ya Nzambe. Eh, lamusa ye nano amela ti. Banda lobi aliaki te, alali kaka boye, amela ti. Bakisi boye, azwa repos, alala. Bakisi oyo ezalaka makasi na bamai nde baza kozongisa na ya komela. Amela ata ti, atia eloko na libumu. Mama. Eh? Mama. Baksa. Baksa. Eh, mama. Eh? Mama, kanga ya kokweya, kanga. Batelema te. Yo ovandi, oza koloba, nakanga ye. Telema, otombola ye. Moto esekomi se ebaksa. Akomaka makasi mpe soki aza sikoyo, soki aza kosala boye, kopola ye, kopola ye, kopolaka. Simba, simba. Simba, simba kuna. Tombola. Mwana ngo mpe kwa. Atoza kopela kwa eza kosila te. Tombola. Mama nakufi. Bakosati kosala na kweko. Na mama na bakoka te. Ah, basa. Ah. Oyebi koza ndoki yo. Donc oyebi buzoba nyonso oyo ndeko na yo asalaka. Mama, pardon, so lelo mpe papa bino abimi libanda, eza mpona mama ya bino. Baninga libanda babimi libanda, bango babebe. Nalobi boye, ok, Mimi, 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 nalobi na boye, ça sera pour la première fois na manque respect. Touche pas à ma mère. Aza moninga na otoki. Libanda, bana na babenga. Omoni ka motema mabe, oza vrai motema mabe. Ndeko na yo asombela ata bana oyo ya ye moko lopango. Bobo en Europe, lui musicien, asaleli bango si bomse ezaleli ya tuke ya tuke ya na bino na koteni, un peu de papouche, un peu de bébé. Oh, eh. Sonia. Bakabwana na bango. Oh. Maman, naza sumu wana. Tu peux pas dire ça. Non, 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 maman. Détruit vie na moyebi. Ya combien de fois nga nasali ba rapport à voyage nazonga Europe mpo na mwana mwasi wana. Papa, il était au courant de tout ça et il m'a rien dit. Atiki dans le bleu comme ça, sans tenir compte que ye nde aza na base ya ba problème. Maman, ntango ozolobake oza liso mwana na biso te, nga mama na yo na bombo oyo euti koleka awa, ntango yo olobi oza so mwana na ngai te, na ya minene oyo euti kobima awa, ozokanisa naza ndenge nini? N'est-ce que naza ya kokabwana na katikati? Okoloba bote, tandis que tu sais ce qu'on s'est dit. Bobo, tala papa, comprendre nanu ngai, yoka ngai. Nazalaki Nzambe te nayeba biso nyonso papa ya bino azosala. Soki lelo olobi okende, obosana ngai, nabosana yo, obomi ngai. Eza kanda, mama. Ntina vandaka awa, nakikwamaka, nazoboma nzoto, nalinga kolata ndenge baninga balataka te, kaka mpona bolamu na bino. Papa na bino lobilobi atonga ata ndako ekoki kosoutenir bino, mais nzoko tozolela nzoko papa na bino libanda aza. Koloba mingi te, koloba mingi te, obela attention, koloba mingi te, c'est bon. Jésus, bobo, comprendre ngai, zala moto tose soutenir na ntango oyo ya likambo oyo. Namimoni zoba, nazo nakomoka na vertige. Ofandaka na mobali, mais mobali nzoka asalaka bozoba limanda na oyeba te. Eza na baréalité na yango, vie eza na basurprise na yango. Nazalaki vraiment étonné, namoni appel ya Priska. Oh. Priska me dit que non, limbisanga, oya mobali na nga boye na boye, boye na boye. Natali na bino, nono, Priska amonaki eloko pamba. Priska ayebaki te nga na opupula banyei, nga na osokola bavoiture, nzoka nde ezalaki kaka mpo ye azanga eloko ya kolata te. Papa Yenga. Ah, bonjour, merci. Omoni Pipo Zenga, mbongo ya kisi, kisi nde mbongo. Aka na France un mois, abenganga Gelor Yenga, osala nini? Pourquoi okomi zoba ya mwasi? Presque banda opianga chance te, naosouffrir. Moni lelo navandisa eloko boye mpe nazwi bato na kati kuna baotekela nga na boutique oyo. Donc je te dis, ezali comme on dit, la patience et la longueur du temps. Ozo comprendre? Babiscotte Mbala, le grand coach, papa na Nata Mbala, Gangole Bista Mbala nde ataka puissant oyo adriblaka na bafenti. Yaya. Yo oza masa na nga, nga na kotika yo te. Staff yango oyo evandi kutu na ndelo ya biso boye kopa chine susu eye. Oh, esolo wana. Kopa chine eye. Ona kende opeye ba plat oyo aparti ya chine. Ba pistonne nga epai ya Valérie Bonia. Oh, Valérie Bonia. Ye aza na Paris. Ah, pistonne nga. Donc ye lokola abeta yango ba chine ba nini. Ndelo bando opeye ba plat yango staff yango. Mais ngomoni eloko ya liboso na opesi no félicitation. Merci. Donc courage vraiment mon frère. Poso ye na raisonner ce que ba place oyo towuti. Ouais, towuti musika. Nini tosali te nga na yo yenga. Vie sans histoire. Fulu nini oyo biso tokoti te. Vie sans histoire, tu n'as pas risqué. Oyebi eloko oyo tolebisa nga sikoyo ke Prisca azwi audace, azwi mpe telefone abengi yo olimbisa ye. Prisca abosani touche oyo asimbisa biso na Kasavubu. Voilà. Tolonika voiture. So boule client nde tolukaka. Ok, mobali la Prisca. Et puis Prisca wanga ne yenga. Et puis na betana na voiture. Ah! Non, en tout cas, nga na sepeli déjà nga pe nakomi awa. C'est que on travaille na ba la fille donc moi je suis là. Biloko yango oyo. Et puis naoteka awa ma terrasse Ah, ah non non c'est la gamme makambo eleka. Terrasse efungwama na Ah! Ah, eyenga. Nga nandimaki. Eh! Vie ya mwana mobali soki nano akufi te basekaka ye te. Vie eza mystique. Na vie à chaque pas to ça va. Eyenga ono ya téléphone. Robi. Mais moi je te dis. Robi. Papa ba opire na oleka na mobulu. Papa kusala mulala. Awa do awa nazwa bato ya ndenge nyonso awa. Bato ebele balekaka. Nzoka nde mwana mwasi oyo Vanessa Katsongo Loteta. Mwasi azikuwa toko diangani. Ah, ma Vanessa. Azalaki awa. Oh, oui na na boutique ayo somba biloko. Kana yo na poto yo somba biloko. Asekisanga boutique epanzani partout. Mais oui, ba epanzani, epanzani. En tout cas, oyo tozalaka mayele. Kolia na mwasi, kolia na ndoki. Donc ngai naza kosouffrir, naza kopepanie, kokomba matiti mpo na Prisca. Mpo na Prisca azalaki. Prisca ye moko alingaki nga te. A raté chance na ye. Ah, ya ya. Moni biso toa mibali tobota lobi, naboyi lobi nazala moboti ya soni. Ndenge babala ya Prisca. Voilà, naboyi mpe nalobi ngai nazala moboti ya soni. mpo nazala na bana batuna papa osali to nini otika to nini, donc naboyi vraiment nazala moboti ya soni. Donc voilà quoi, toke na biso place wana tolia frite. Nazoya so moto aluki nga nazoya frite oyo anaomona kaka asokolanga voiture. Ok. Merci. Mama, tata musika. Eh. Ah la lo c'est bon. Ah te en tout cas. Nzambe akosala. Motema na ngai eza ya kozoka. Limbisa biso tata. Eza ya kozoka, motema emeli makila ata ndenge elamba. Nakokanga etire te mpo nayoka estoma, motema ezobima ti na mokongo. Eza lokola kopa drogue yaya. Nayebi ke ya na nga Caleb asala ye mabe. Ata natiaki monoko makasi devant bana nakoki komikitisa te. Mais yo oza leki ya Caleb. Okokaki mpe kosunga ye ata na mateya. Mimi, awa na ndako tofutelaka terrain na biso moko toza nango te, meme mpo na retraite na biso tobongisa yango te, tobanda kobongisa yango na ndenge ya banke tobombaka. Ondimi kosoutenir ndeko na yo parce que na butu avwaki ngai nyonso, yo moto okendaka kosombela mwana mwasi wana lopango wana. Mais na mutu na yo Mimi, nga na bokola yo na ndako oyo. Yo moko ye mama nani semeki nasi nakoli ya Caleb azo contrôler ngai, nakende nazwa ndako na ngai moko. Natika yo na likambo te. Ya solo koko ndima ndeko na yo, ndimi mwana mama na yo akota na erreur ya ndenge wana. Oza sûr que mwana mwasi wana akozongisela ye lopango wana? Auntie So nasalaki yango. Asombelaki yo lopango pe te. Mais ondimi asombela mwasi ya balabala. Mama Via, toboyaki libala ebeba, tosalaki yango comme secret. Ah! Toboyaki bato ya libanda bayeba. Po famille wana ba famille ya soni. Toboyaki ekoma ntina ba Molière, omobika papa Molière so azwi likambo asilisaka te. Yango toyebaki koza noka mwasi ya motema monene. Limbisa, limbisa ngai. Fulu. Te, oza motema boma mama Via. Bato ebele babali na ndako oyo. Bato ebele bazwi ba bomengo kaka na ndako oyo mama. Soki lelo nga mpe nakomi mwa femme sage boye, bato mpe baosepela na nzela, eza grâce ya baconseil na yo. Limbisa ma vie. Mimi, telema na yo, kofukama te mama. Limbisa, zwa motema bo mama, limbisa nga. So nasalaki yango, talaka makila na nga. Nakoki expose na danger te. Exposaka ndeko na buzoba te. Nalobelaki ye. Mokolo apesa nga mbongo. Soki boyaki kosolola na ngai. Ata yo olingi osala ngo. Non. Po famille wana ma fille. Nalingai nakende nasolola na famille wana. Eh. Parce que mobali na nga abala nga légitimement. Soki nga nakendeki na famille na bango, nakende koyebisa bango parce que oyo basalaki wana, l'État alingaka kanga bango mpo na ngai. Mama Emilie Nzemba, mwasi tous pepele ya mbetolo, ayebisaki ngai, alobi mama Via, soki oyebaki likambo oyo avant, olinga kokende nango na la police, to olinga kokende nango mbala moko na tribunal. Na nga jamais nandima oyo tozobomba mpo na bana na biso ebima mpo na mwasi ya ndumba. Ye andimaki mobali na ngai mpo na nini? Mpo na nini alingaki Caleb? Tozali na mayele wana te. Mimi, bato ebele bakondane biso, limbisa biso vraiment ma vie. Mais lelo famille ekabwani. Et se répéter lisusu te. Ngai te, Caleb nde faut. Dans l'erreur oyo bolingi bosalisa mwana na nga. Soki Bobo azalaki lokola bana wa mitu likolo likolo, akoki koloba mpe motema na ngai elingi mwasi yango, nalingi ye, naobali ye, nake na ye poto. Inceste makasi na famille na ngai. Omoni vomi kutu basala likambo moko te ya mabe, Nzambe abimisi yango deja na pwasa. Omoni ma vie mpe mibali mpe mwa mwasi mpe mwa conseil mpe mobali, omoni nga vraiment limbisa nga. En tout cas nabimi moto zoba mais nandimi te mbala nsima na posa soin. Buka, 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 buka. Buka, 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 buka. Buka, buka, yes. Buka, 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 buka. Yeah, yeah, buka, Oui, buka, Adam. buka, buka. Oh. Esengo nini oza nango? Ha? Oh. Loba na. Nini? Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, c'est bien. Ah, kitoko, kitoko, kitoko. Ah, c'est bon, nabenga Ibrahim Kalemba, sala mwa fete, atindelo mwa western. Nabenga Ibrahim Kalemba. Na bango tuna ba bato to ya ba Shinkin Express na mama mi pena basepela. Yaki souci na bango. Ah, ah, ah. Tika, non, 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 non. Ah, c'est bien. Ah, gloire à Dieu. Ah, wa, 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 c'est bien. Ah. Ah, c'est fait. Oui, oui. Ah, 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 ah. Te, mais il faut eza plaisir na biso tout. Toza komitungisa, tala kaka tomesana kote oyo oza na bakote wana. Toza kolala pongi te. Ok, écoute, Ada. Moni ndenge ozosepela ba répondre oui, ozoya ozwa mayele. Oui, ozwa mayele, ozwa mayele moni. Wa? Ouais, vie ezalaka kaka boye. Omoni basi baza bato moko heure biso tosalaka mpo na bango ezalaka normal. Soki ozopesa mpo na bango, soki tobebani ezalaka te ke zongisa bokende bozongisa eh, pesa boye. Mais tour na bango soki asalisi yo eza lokola atie yo na motambo, dongo oza wana kaka fo ozala mowumbu na ye na nyonso. Yo oyebi makambo oyo ekomela nga, to wana ezalaka susi na ngai ya mikolo na mikolo, na regretaka ndenge ngai nakendela nzela nakendela poto, mais eza makambo nde Nzambe alingaki ezalela bongo. Bato mingi ezala bongo mpe bavanda, mais eza nde na mwasi na mwasi ndenge aomemela makambo oyo ekomaki ekomi. Zwa mayele ntango ozoya, tirer des leçons. Nazoloba no etanke frère no etanke ndeko no, so mabe ekomaki nakobanda koloba no tout de suite te, mais sikoyo nazwi ntango nasolola no, nakondane ye mpe yo na makambo osalaki ke ezalaki bien te, malgré mwasi akoya kosundolo te atika, mais ndenge Nzambe asali ozoya kobandela vie na yo ya zero. Zala mayele, kokonte mpe suna makambo ya basi te. Koma lokola nga, moni nga na balola vinu na mai eh, tolingaki tobalola langage ya babato baza koloba mwasi moto asalelaka ye, toprouvaka bango keno toya mibali, toya bacourage, toya na étoile. Comprendre, ezala na kin vi mpe eza nango, ezala koto, mais eza nde place yo omesani ndenge makambo ezokende. Grave eza te, zwa nde mayele ntango ozoya, bandela vi na yo ya zero, bosana nyonso, kozala mpe na kanda na ye te, tikela ye mikumba na ye. Yo osalaki mabe, oza na part. Ye mpe asilikaki, aza ne mpe na lisumu te, mais akokaki kokanga motema na point wana te. Ya obandela vie na yo lokola point de départ eza te. Nga mpe oyebi nazalaka na nga moko awa, leta nazelaka ba moitié Mimi Kabeya aya, nazalaka nga moko wana tanda mère paya yo yaka tovanda na biso awa ti epi odemare vi na yo. Oyi na kosala lisolo moko boso mwa ezali omoni nani Cynthia Mbaya so mwa ezali bodevelope na bino na ye azalaka mpe mwana mabe te vraiment. Donc nazo informe kaka Patrick Luzolo, ye moto alalaka pongi tatuna ngai retour, ah, ndenge nini vie na ngai, ndenge nini vie na ngai. C'est bon, nakoyebisa bango tu, nakoyebisa Mede Manzila, ayebisa mpe HBM mama Mabondeli, ayebisa Ester Baleula, ntango okoya tokofete biso tu, tokozala ensemble, tokaboli mwa vers bango mpe baya koconseille etanke bato bapriaka. En tout cas plaisir à trop, zala concentré, koyebisa yebisa mpe babato te, kokende mpe ezala te kokende koprouve moto, sala masolo no ntango ya comme ça nyonso etikali todeveloppe yango. Courage, courage. La famille, j'ai pas peur de marcher sur une mine. Ça a commencé depuis l'an 2000. Mon gars sérieux, imagine cette vie que j'ai déjà bannie. Je confesse à tout le monde, je me méfie de démons qui rôdent. Eloko nini ya mabe ngai nasala yo okoki kosala ngai ya monene ya boye? Nga na yo toyokana bi mama, tobombaka mbongo na biso malembe malembe. Fai na ndima natambolaka na mituka lokola basi mosusu batambolaka nango, na ndima obomba mbongo na biso. Eloni mibali koluka libanda, eloni na banda kolinga libanda onga bien nasala te. Eloko nini, eloko nini? Ebele ya mbongo, ebele ya mbongo. Ah, Nzambe! Toyebaka te tokenda koluka nini oyo. Tala na ngambo na endo mikotisa. Bela mbongo nakolembisa, eza problème te. Eske bakozongisa mbongo wana? Bazongisa te, na otravaille makasi. Lia so omoni nga so na mambo ya basi. Eske nga nayeba ekutuke yo ozalaka na mambo ya basi? Yebisako likambo te ebatami ndenge nini, suka nango Nzambe akobimisa. Telema na yo, nga na nanga Nzambe te, kofukamela ngai te. Olimbisi nga kasi. Naza na problème na yo te, naza na problème na yo te. Maman, il y a un problème? Non, ça va. Bien. Ok. Papa, maman, premièrement, nakobanda nanu koprésenter ba excuse na ngai. Tant que votre fils aîné, j'espère bien, il y a un adage qui dit: l'erreur est humaine. Tant qu'humain, je suis passé par là et j'ai tiré des conséquences. Et voilà le pourquoi naye mpona banzambe na ngai ya se balimbisaka nano na acte nasalaki l'autre fois de crier sur vous. Et aussi le temps, en tout cas, papa trouve une place dans ton cœur pour me pardonner tout ça. Et puis maman mpe olimbisa ngai. Maman, on a reporté voyage mingi. Cette fois-ci, je me suis décidé de rentrer. Donc je rentre demain. Déjà dans l'avion, nazonga Europe. Maman, nasali erreur ya kokutana na mwasi wana, oyebi lisolo eleki na famille, mpona kobandela yango lisusu te. En tout cas, je regrette infiniment pour ça. Nazo espérer que Karine mpe trouvera une place dans son cœur ya kolimbisa nga, tozonga lisusu ndenge tozalaki. Yango moni na kimia nyonso nalingi voyage na nga eleka bien. Yango moni naye koyebisa bino que nakomo voyager et puis kopresenter ba excuse na ngai. Ok. Voilà pourquoi je suis là. Bon, mon fils, moi aussi je profite pour vraiment demander des pardons. Ce qui s'est passé, moi, votre papa, je ne sais pas ce qui m'est arrivé. J'ai été vraiment emporté dans ça. Et voilà, je voudrais vous demander vraiment de me pardonner et que la famille redevienne unie. Et voilà. Donc, je venais aussi tout à l'heure de demander pardon à ta mère, elle me l'a accordé. Et voilà. Je suis toujours votre père. Voilà. Et donc, viens, Bob. Que mon Dieu te bénisse, que, vraiment. Nzambe na ngai, nayebi te ndenge susi elekaki Barcelone eke kobouge na bongo. Ezali ye maladi oyo babengaka cancer ya cerveau. Azalaki na ye bien. Barcelone azalaki na ye bien, azalaki na vie na ye, ata bofingi ye pilipili azokipe te. Opération cerveau kosimba te, esimbaka te, tanto non. Omona mpe me mingi soki nayebi bato baopera bango 10, moko abika, kasi tikala mpe kizengi, motu evimba ekoma monene. Soki aza koloba, basimbi motu koto oyo, motu efandaka fixe te. Yango mpasi eske kobika, eske kobika. Nzambe ngai, moboti ya soni, motema eza kosuka, nazoyoka motema yango ezokoma mokuse, motema. Elobaki yango, tika mwana, tika mwana asala vie na ye na ndenge ya malamu. Kopesanga foti te, kopesanga foti to kozwanga mabe, motu na kosilika makasi. Eputu foti eza ya biso mibale, biso mbe tobiyi maboti ya soni. Eputu komilongola te, eputu komilongola te, motema ekomi na suka, mama. Totiakaka nyonso, tobondeli, tosambela Nzambe asunga. Ta critique. Nzambe liboso te. Ah, Barça, mamotinga wapi ko Barça na ngai, ma fille chérie. Nzambe Ah, mondele na ngai te, baeta mosusu so ekomi critique, ekomaka na suka. Ngai na kotambola bolumbu na balabala, akokata bilamba, abimi moboti ya soni, koseka. Boucan, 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 boucan. Boucan, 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 boucan. Boucan, boucan, yes. Boucan, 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 boucan. Yeah, boucan, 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 boucan. Obligé de m'en aller. Même si j'ai de la peine. Nayebi ke naza moto mabe. À ce moment, tu sais pas ce qui se passe dans ma tête. Tu es la seule personne oyo akoki koaider ngai. Tu es la seule personne qui peut me soutenir. Bébé, nasambriaki, oui, ça c'est vrai. Je sais pas comment me cacher derrière cette histoire. Je te demande pardon. La baronne, mon amour, pardonne-moi s'il te plaît. Bébé, oyebi, l'amour supporte tout, chérie. Nasali mabe, na reconnaître yango. Je te demande pardon. Je sais, ntango nazozwa avion, nazonga, nakoma, nayebi comportement na yo ndenge ezala. Donc voilà le pourquoi je ne veux pas kutu po ohumilie nga devant tous ces gens. Yango nazosola no déjà na téléphone. S'il te plaît, accorde-moi cette chance de te parler, ok? Il y a plein de trucs, je vais t'expliquer tant de choses, maman nakuti na famille, la bêtise nasali. Chérie, je veux rien te cacher. En tout cas, limbisanga s'il te plaît. Sans toi, je peux pas vivre. La baronne, asalaki erreur, naza mobali na ye vraiment liboso na yo, olimbisanga s'il te plaît. Karine, la baronne, toi tu es la baronne de mon cœur, non? Tu es la baronne de ma vie. Ne me rejette pas, je serai nulle part. Sache, mon cœur est rempli d'amertume, donc j'ai des larmes aux yeux. Tu es la seule personne qui peut me suivre. S'il te plaît. Nazozwa avion, je pense pour 2 heures de temps. Nazala injoignable. So nakomi, nakokoma ndako te, c'est toi que je veux voir. Accorde-moi cette chance. Même si j'ai de la peine, autour de moi j'ai merdé. Maintenant j'ai réalisé que t'es mon cœur, t'es ma bien-aimée. Je n'attends pas demain, mon cœur veut récupérer cette moitié qui est abandonnée. Leka, zwa kiti, zwa kiti. Impoli, nalinga to loba makambo na ye. Leka koto. Très impoli. Mama pa papa bengi Diane perruque ata yo. Ebo miyibi bayiba ba perruque na victoire. Bazalaka boko. Bakotonga bango. Azoyiba ba perruque. Ba personnage obandi na papa. Ndeko moto yango akoya ayebana te mokongo wapi yango libumu wapi. Mokongo ne yango oyo basokoteli nsima ne yango. Mingi babetama, bafingama mpo na bolingo, eya problème te, mais lokola mpe bomona nga zoba. D'accord te, naolinga ngo te, na bino naolinga bobimisa Priska, tokete ti Priska obima, tokete ti Priska obima. Lalu ebembe na yo. Asala nini? Alors peut-être. Déception, déception. Mama, mboka ezokende kokufa. Bato ezozoyela mo. Zela mpe eleki bongo ya. Mama, awa bovandi bosola na papa. Balongola ngai. Oyaka mpe na eloko te, siko obimelaka nini? No papa, nga nazali nanga na coin, nafandaki na bobandi kosabola nga. Lobi tolali nzala yo na coin, ata soki oza makasi kolinga mibali te, okoki kosengasenga te, ata bacamarade ozala na bango te, bakoki kosunga te na mike mike te, basololi boye kosimba te. Olingi tobengano na ndako po ebandi balukaka libanda to ndeni po tozotika o awa yango nde okomo ngai tata. Kolanda molai ta moto apema mokuse, omoni ndenge brifeli na ye. Nga mpe babula mabe deja. Ah, sikoyo ye moko aboti courage, aye bosalaki telefone appel, aye siko kosolola nayo papa na ye awa. Tala kaka yo oza homme marié, biso toyebaki te. Barcelone aza mwa moke na minute soso olingi mwasi aboteli yo comprehension na minute soso olingi abi na minute soso abi na minute soki abi na minute soki olingi mwasi nayeba makambo te, il faut sopela biso lopango. Donc asolo ba incompréhension mo papa a oza étonné mama ya nini ngai nabima na Barcelone akopini. Oye, c'est que tu sais, on sait, mais sous Mais lelo classe na suka. Ocomprendre, alinganga akuta sikoyo bapapa na biso bapanga moko boye oyo ya soni, bakotisanga babule lokola olingi omarie aa na bambongo okosala nini, il faut adédommage yo, asombela lopango mpona mwasi ne aboyaka mwasi ne te mpo na yo. Bacréele, bacréele, bacréele makambo ebele ebele, ozo comprendre. Yo olinga deuxième nani mobali? Yerivi na perdre puisque mobali ayei. Makasi, operde trop puisque wana nini? Bolata ngo kaka boye. Bolatela nde boye. Asi basupaka. Puisque ntango omona eyenga na miniti oyo mpena kolia na lisango, otala intérêt na ye ba ada eyenga mpe aloba ni ani oyo na nsima nango apanzanelaka. Madame Amini, kopanzana elonge bafan. Na bafan babino opanzana bongo place bokwea danger wana ozwa. Bakosala nde live nolo babiloko wana bolonga nga kuna akoma prophétie. Kaye mama likasi eza. Ntango tozalaki kosambela Nzambe na Te, basimba bongo moto Nzambe alingi yo mingi. Yango nazomona sanza oki pese moko aza kotambola pese aza wana soki bapesi soki okangeli yo moko soki ozonga ndako ofungoli pese moko aza. Tino posa bocha la cantine. Pat. Pat bana ya mama makele tongo ba mama. Vas-y chérie, tente ta chance. Soki ozo bokocha maquillage te. Sokola elongi to ndima. Ça tourne moteur. Mwana oyo nani? Wapi? Naso ekombo ekimi nabengaka nani? Noe! Bango babi batiki pile. Noe yaka komizwila biso tosala mosala. Batiki pile malede, fala komemela bango kuna na tournage. Mwa lisoloka ya bongo apres tosali oyo yango boyaki nanga apres tosali oyo papa kangi Elamba eza mauvais souvenir. Là, c'est un truc de ouf. De ouf, bébé. Yala bonso. Joyeux anniversaire à toi de la paix. Donc, mbotama elamu na yo, que du bonheur à toi. Donc, eza une année de plus, ndenge balobaka. Ça s'est fait, c'est vrai, mais il faut kozwa mwa temps moke koyisa Nzambe merci. Po eza na bato ebele basalaki programme. Yango wana kuna. Pardon, vraiment, pour Ana miselo makambo oyo te natala bino na ye ya kuba. Te mais est-ce qu'on me Alex akiti? Azaleka koto bino elobi nango puiske kondima te mayele oyo nyonso Te eza na pression. Ya de eza na pression na mutu. Otala timing. Otala bato. Opesi nga rendez-vous siko nga na copine nanga toyo rendre visite na flat. Oyeka nasala bolingo yango bien ti. Donc craquer donc nganga mpe nakenda na papa. Bongo oyo mbwa. Parce que nyonso omona bobo. Okutani na bandenge na biso. Yesko i aza kitoko nde nalinga na mibala kumisa ya nanga kumisa ya nanga nzumbi kumisa ya bobo na biso oyo ya na biso ya nanga etongo makasi na biso ya bobo. Mwana oyo azanga ndoki te, wamona mpenza bandawata bata mpe mama nde atobola babi wana mpenza alanda mama na ye. Bonga naboyaka ngai, naboyaka kindumba na nga te. Naboyaka yango te. Mobali na nga moko ayebi kindumba na nga moko, moto mosusu. Soki esalaka nga mpe naza wana, batali nga babia moto abala na famille na bango kaka ye. Eza bongo kaka ndenge olobi. Tala otombolaka mwa dendo eza mpo bayebi motu so ayebi mibali te, ezalaka likolo, atombolaka yango mwa likolo boye, mwa likolo mwa boye. Mobela. Allez, tableau mbongo, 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 ebima se changer. Ya tuke, ya tuke. Oyo olinga nalata ndenge nini? Olinga nalata bakanza franc? Tika biloko ozotya na. Oh, via na nanu nayebi sio naza nanu makasi. Via na compétitif. Oh. Oloba mpe. Oh, via soki omoni to nazala mosika mosika na yo mpo na tie ma sœur. Nani ota se bana mokoninga nakoma esera tata. Obengaka ye. Ya mpona respect. Ya via mpona respect. Bose changer po eza tout eloko moto nakoma propre, to nakoma propre mo bajontons. Yetuki Bibi bongo yetuki nayebisa. Bobima na bino bokende kotambola, bokende kota Kinsuka kuna na fleuve. Bokosola nini? Papa, zala mayele, yeba soki osola na moto asabeli motu, yo ozalaka na distance. Eh? Zala na distance. Nabuti mwana wana. Nabuti mwana ngai na pasi, oza mwasi kitoko. Longola ngai ata mwa eloko. Na gene ka awa mpo na ndako na biso yosise tosala Ezalaka bien so oyebi mosala. Oh, nazobala yo. Yo moto obota ye. Yo nde moto obota ye. Yo nde moto ayaki asalisi feti na ye anniversaire. Obota ye. Pere kolia na ngai epai ya Nathalie te. Oyo azolesa bapara na ye. Azolesa baboti na ye. Mama ne Melika ya kufaka nzala te. Motu na mama, yo moto obota ye. Yo moto obotaka ye na maternité. Lakisa acte de naissance. Yo lakisa acte de naissance. Lakisa acte de naissance. Na billet d'envoi oyo leta atindaki okende kobota na maternité ya monene. Nalingi yango so te te. Soki ye peut-être soki bino. Maman, soki ye te peut-être na ngai na kaki. Odeur. Silence! Soki ye te mais na ngai. Action. Soki ye te peut-être na kraka. Je t'aime mon amour. Moi je t'aime pas, mais moi je te craque. Je te love. Tu habites en moi. Neti ozoloba motu nyonso soki omela. Papa, ozokenda motu. Eloko na bomelaki ma Marie Jeanne. Masombe biso lopango, lopango. Oyebi ye makambo masuwa wana bokosomba bien boye, bokei boye, boleki boleki Equateur, boleki nini, bokomi na Mbandaka boye, nzoka libanga moko eza na se ya fleuve wana na se. Oyo yo nyonso ezaka problème. Nga nayebi kebi kojoua ya Gabi mpo abenga nga mpona aza swana ya Gabi. Boni boni nga na nga na koza swana ya Gabi yo oza bebe simba. Te zonga. Nazonga. Bongo sani. Te yebisanga. Ala yo betanga. Na ndenge ozalaka na elamba ya kala tokangama na pilipili ya rouge na lelo oyo, tala mosala nzambe moko ezalaki Toma Lokofe ayemba nzembo moko alobi ça fait comme jamais, ça fait comme jamais. A violé, a baisé bébé, a baisé bébé. Papa, yo violé moi les yo, moi c'est pas nini, c'est pas nini. Papa non le. Yey, muta. Yaka yaka. A baisé bébé. Omoni omemi na lolenge boye na lelo osi ya kosala te moko ti tableau esili. Papa, abeze bebe. Oh, Nzambe. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Siku ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala, bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siku ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya.